Et c'est reprenant parce que notre Dieu siège au milieu des louanges et d'adoration. Donc il y a des choses bandates, il y a le bien à courir ça m'a fait quand vous allez adorer, puis vous allez louer. Si vous adorer, tu louer, tu es à courir sami. Tu as allé les sengo. Parmi ceux qui m'ont tombé par diki sami. Dans les collèges à question monnaie, amen. Tu vas témoigner awa. Oh ya yaki pas ba ozo kana un plus na bon monde. Oh ya yaki ba la ya konzonga ya kopiki sama. Oh ya sangela ya konzonga ya kopulu sama. Oh ya zali semba bilokota. Alokota kana ena se atongoli likolo. Yo yo sangaki, olukaki, olobina okende wapi, na kozwa wapi. Nani akoyoka nga osali shwa malamu ya kozana oyo esika mene nzamba zwana elo kumi nasepe na teme na lelo tokolekala kovanda tokolekala kotiayo ava tovanda molinga misori tokolekala kotia maloba na nzambe na maboko na ye ye moko azala mokambi ye moko alekala kozwanga lokola instrument na ye moni bainstrument oyo bazali kobeta soki moto akosambe ezala lokola histoire te kasi balekala kotia yango ya pratike nzambe balekala kotia yango na misala esengeli yo moko mokambi malamu olekala kokamba moko na moko na biso tika ete bakila na yo nzambe einonde oyo esika nzambe tika ete molimo na yo nzambe toyebi ete toyaki pamba papa yo kopesa biso ya motuya tokozonga na implice na bomoi na biso nazali kolia mikolo nga moko melelo na mpe mosali na nzambe mosusu azali ndeki na ngai alobi na biso mpenza na kati na proverbe alobi ete soki ozali komema bana na yo to alobi ete memaka bana na yo na nzela na nzambe po ntango bakokola basalela nini ye po azalaka nzambe na jalo yoka sekre na ye azali papa moko juste azali fidèle azali ndenge moko hier aujourd'hui et éternellement ndenge azali kosala na ntango na kala ndenge azali kosala na ntango na lelo ndenge akosala na ntango ya bana ya babana na biso po biso lelo tolukaki ye po biso lelo totambolaki na nzela na ye po biso tokumbabelaki kaka ye tolukaki banzambe mosusu te tolukaki nzambe na sembo nzambe oyo alobaki tofukamelaka kaka ye boni nga nasalelaka yo amen nga naza mosali nasala na masafuko nani akofutanga muda bwalima nga naza mosali nasalaka na exemple na mama yebo muda ofutanga muda ya klininga lema yalobi bosalela kaka nga abi vous me servirez et moi je bénirai yango na ngai na yo lelo toyekosalela nzambe wana tozali kaka wana na compassion na ye walobi mawa na ye ezali kosila te ye azali lent la colère riche à bonté alléluia atukisi wana te balobi elle se renouvelle chaque matin yoka mama na teme oyo biso toluki yoka ngambo nango balobi ese renouvelaka ntongo nyonso sikoyo ndenge ese renouvelaka ntongo nyonso likolo na banani
Motule tuna mebiso. Amen. Yo tango balamu na nzambe. Ezali kotemela tongo nyoso. Na tongo nyoso avonda muka. Omoni tango tolalaka. Esika tokendaka. Toyebi te. Oya kangaka tokangaka ezaka bandoto. Ndoto mususu okangi na ote. Mais ndoto mususu pelo omona ozali makasi me nakangi te mo mutu mutu olimbolela bien. Ono kangi te eza yote. Amen. Wana mutu wa mokili. Makanisa mutu wa mokili. Mais tango zola mukana tongo. Na butu wana tango tolalaka tokufa tozalaka na ye. Aza na biso lokola alpha. Na tango tola mukana na biso lokola omega. Poto zui risque ya kolala na butu. Po ba mingi balamuki te. Ba mingi bakomi kutu te. Ba mingi pe basambela ki lokola ngai na yo. Balali me balamuki te. Ba mingi bazana kata bopito. Moninga bi balobi bosomba bombon. Azo pema na bonbon. Azo pema na respiration artificielle. Amen. Mais yoka bolamu na ndenge za ko se renouveler chaque jour. To pesa ki mko ala lisese. So ki ozoki pota. Mungu ngalo bano batela ngo malamu. Ekota microbe te. Bongo te. Ekota microbe te. Mais tela pema o yo pema ka mikolo nyonso. Na ba poussière nyonso autant tozo pema. Ndele tozali a tozo pema. Amen. Ezali ba poussière non? Mais oh ils ont compte à 4 na biso ils ont déjà raffiné. Tout le monde a maboko nzambe. Azali omniprésent pas à 4 na yo. Pour azali nzambo azali ko raffiner peu ma azali ko pesa yo. Tant ya sali moto bouger quitter. Mais il fallait qu'il y ait un souffler moto na narine na moto. Pour moto soit pema. Et ça qui déjà molimo mo centre kota ki amen. Tant molimo mo centre kota ki. Nzambe moka raffiner ka mon pepe pour kota 4 na biso. Microbe ozona pota mais zolo e kotisa ka mon pepe mikolo nyoto ke na kati na biso e kotisa ka microbe te. Tala boka musi na nzambe. Tala miracle na nzambe ya liboso ko témoigner chaque jour na teme oyo pe kombo bozwi ba mama bolamu yoka kombo na yango yoka tina na yango za na Lamentation 3 22 23. Alors mina suka dit que ta fidélité est grande. Donc fidélité na ye hein. Les hommes monene. Ma maman me soba yo pe noza motema mukuse. Il faut dans mon thème monene. Mais balobi yé de fidélité na ye. Donc dernier kangami na yo. Azali fidèle na yo. Fidélité les gens déjà monene. Ezali mokete. Mais yazali na oka mikolo nyos. Na mabe na yo. Na malamu na yo. Na oyo za mokuse. Na oyo za molai. Na oyo za kitoko te. Na oyo za mwindu. Na oyo za pembe. Yazali na yo kaka. Nzamba sa ka favoritisme te. Hallelujah. Wana teme na biso ya lelo. Teme na biso ya campagne bandi lelo ke petit lobby. Amen. Bongo sous-thème auto kolimbola lelo na bola mona ensemble. Et lobby était. Surtout tant que moi ça moi digi. Laissez-moi faire le travail de mon époux. Alléluia. Comment les canaux définir non pourquoi? Pourquoi il faut tout ça? Amen. Ezali teke poto wana masumu ana zali kobota te zaki teke po zaki na masumu ezaki pona kokumisa pona gloire na nzambe. Amen. Ezali teke so biso to kangami na nzambe tala lelo to ebele to uti poto to ebele ba misusu so ba yoka siloga ba mukolombo ngayeko liambongo na ye nana biso za mukolombo wana oya pesa kiyo makoki wana oya pesa kiyo intelligence wana okanisa ya na 10 abi nambo na zo. Amen. Mata unaenda kuonga bi nzambe ya solo mukolombo ngaye mukolia mbongo na elongo na bandeko na ye ngala bakisi yango. Amen. Yango na bitika ngala ke kosala musala ya mobali na ngai mobali malamu mobali oyo aboya kate na ko linga Claude lelo sorry mobali na ko mani Claude. Amen. Na ko zana papa Claude lelo aboyi ngai lobi na lingi osusu te na tena tata naza pe akokoka te oza kokoka te baboyi yoni mais nzambe na bomoy ya boya kate ya lokota kana se ya tongo la kalikolo ya bongo la kaoba ba bino ale ko ni pete ya ba lo za mukuti ya tongo na ombinga ya ba bana ka omuke ya tongo na omonene soma tiongo ta moneta la zana patron oya sa binga o mone kanda makasi te mais ba patron ba za ndoto mike mukusi ba kanda makasi ya pasteur ba apenda kanda pona complexe aho na omusa binga bopwani
mais ye nde patron azofuta yo. Mais nzambe oyo ayebi ngai alobi boye créer l'homme à notre image. Donc na mupuse nanga na mulai nanga eza image na nani ya nzambe. Alléluia. Alléluia. Donc on définit votre travail. Travail ezali nini? Moi biso pa mama tant tozalaka na zemi tango okende kobota tango niko pusa tango pasi wana ye omona munga babi ozali na période de travail ozoluka o accoucher. Amen. Travail ezali lisusu pour la biso o tozali na sena moi balobi ezali ensemble des activités humaines organisées, coordonnées en vue de produire ce qui est utile. Donc tant que ça les amis musala moko ezali bien organisé, bien coordonné pour la soukana zonini les fous. Amen. Sinon époux les personnes unies à une autre part le mariage. Amen. L'époux ezali le sous conjoint. Nga pona na nzambe. Mobali nga libela. Mobali nga ya solo. Mobali wa pesa. Mobali wa batelaka. Mobali oyo azali fidèle. C'est fidèle na eba be ezali tala munene. Ya klo de mse konza muke. Amen. Mais ensemble ezali monene. Pourquoi ezali monene? Abe ezali malamu mingi. Na kende na tinde la bino le consolateur. Abe nga moni mu santu le consolateur. Faut ba ke simana ye makambo ezala. Simana ye mitema la biso ko tutisama. Simana ye mitema la biso ko zala mbindo ko sala makambo mabe. Ya mona misala ki moto aye. Tango nyonso yoka fidélité na akangamika na yo. Nzamba zo tenir na biso. Akangamika na biso. Potango nyonso il suffit de le faire combo na Yesu nzambe limbisanga alimbisi kwanza li fidèle pas de sima malobana amen. C'est comme tout ya ngona balingami tozali ko pusana to kele na ba travail biso tozali ko sala ezali mandaté ezali mandat moko divine. Les amis mandat moko ko ute pas ensemble. Amen. Bon aussi ko toke na Jean 5:14 même chose. Mon père travaille jusqu'à maintenant et moi aussi je travaille. Jésus est moko lobi papa na nga azali ko sala timo ko na lelo ngai pe naza ko sala. Wale ezali ka papa. Siko toke vraiment nga na lobi na ye ko sala musala mobali na nga. Mobali alibala. Ngai bongi na nga na moi si to na la femme. Wana mutu ne tuna ni biso. Hallelujah. Nalobi boy. Ngai. Nami na eko sala musala ya mobali nanga. Na eko sala tant que moi si ou bien femme. Moi si ezali lenge moi si ezali mama oyo. Azapena bana. Moi si ezali mama veuve. Bakopenga et puis moi si mais tant que lobi pona linga na ngoye bakolimbola pena mala moté femme. Femme ezali moi si ya liba. Na veuve, na orphelin, na bao bazali ba marié, na bao bazangela, na bao bazoluka, bango nyonso, biso nyonso tozali ba femme. Pour Jésus abengaki mari femme. Abi femme tala mwana na yo, batu ba comprendre kité. Alléluia. Nzambe tango asali mokili, asali nyonso. Alléluia. Asali nyonso penda, asali mobali. Tango mobali abota makia, tango asali ki mobali pardon. Mobali tango ye amona makambo nyonso saki témoin témoin tango a fongoli miso azaki conscient ye moko kaka azaki être conscient ngelo bani moto wa yebi ke o nzama be na sala te o ezali malamu na sala. Alléluia. Mobali azalaki être conscient. Azo comprendre que ngai ndenge nzamba salinga ya sopela na ye nini naza lolenge mona nyama te, naza lolenge mona mbisi te, naza pe lolenge mona ndeke te. Donc il ngapena naza unique. Azalaki triste. Pour azalaki na être semblable te. Amen. Après nzamba ye komona moto azali penza triste. Nasa ela emosui. Aye ko sala Ève. Alléluia. Mais tolito kota tena na place amu. Tama sali Ève. Webi Ève tamba sali eloko nini asalaka. Ponzambe tanga sali mobali nda mona kinyonso. Mais tanga monga Ève bando yoka mobali. Siko pinza nazu moko ya ndenge na ngai. Os de mes os. Abali kokumisa mwasi. Lole. Yango no biso no sito yoka kaka. Otomoni mobali okuna sako tu natawa lui. Omoni okuna po yoka kikaka. Olotela nani. Sala lokola mobali. Omoni na définition en anglais. Babenga mobile man. Moi si babenga ke woman. On dirait moi si wute pas ya mobile. Bazoto na compte ya mobile. Nzambe tanga lobi soyez soumise.
mari, aimez votre femme. À cause de quitter. Tant que vous allez soumise, vous comprendre, vous allez moi si, vous allez voir, koyoka kayoka tendeka koyoka balula ka mwa mingi. Balula kinde nzoto na obo même tema na yote. Alléluia. Pour moi si vous allez kokotisa lisumu. Alléluia. Moi si vous allez yoka nyoka. Alléluia. Mais na tango mosusu. Quand on regarde la Bible, Babi, au commencement était la parole. La parole était avec Dieu. La parole était Dieu. Tu comprends là? Amen. Babi, la parole s'est fait chair. Liloba et salami moto. Nanya botier. Moi c'est. Alléluia. Pour maman Sylvia qui n'a pas mis fagi les salini. Et bima. Moi si à côté ce qui soum. Quand Karanzela moi si de liloba et bota maki. Dans kaka to bota ki Yesu Masia. To bangi déjà ko se repentir. Soko kanginza me liloba nzambe ngamba kota ki soum. Menga kama bota ki liloba. Amen. Adasi mama loba na akoyoka yo. Alléluia. Yango wana ezali vraiment ya malamu. Yo moi si balakeli biso na kati na Biblia. Nzamba lobi Dieu nous a créés avec beaucoup de potentialité. Amen. Alors Bible na kati la Bible tokotanga mo mingi te po tokoleka na ko bomba maloba mususu to pe ba verset mususu. Alors Dieu dit assujeté, dominer. Nzamba lobi bon sala, bon l'homme, bon balola ndenge boko sala. Après bon sala nini? Bon dominer. Non, le bon dominer. Assujeté et dominer. Nakanga mi balola nango na Genèse. Alors bi assujeté et dominer. Alléluia. Moi ça y est na moi. Nase na moyo ka mwasi. Nase na boti bana 5 te na otikate. So na boti 8 te na otikate. Assujeté ozo sale la ngoti. Alléluia. Kobota bana ezali pamboli ko te pa na nzambe. Yo poza mwana nzambe poto ba héritage na ye. Oui ya libala ezali pe bana. Amen. Na o ya zobota na o zobota tesa pa okumu na nzambe. Balobi nani nzambe apambola ki ana. Ana zaka robota tesa kite pona masumu. Mais zaki pona lokumu na ye. Amen. Yango wana na poko na lelo mama sosola pena malamu. Tokoti bana bien sûr. Wapi pari ya nzambe. Tozana bana na sena mo. Wapi pari ya nzambe. Yo so kwa kanzambe. Po église bana ba mikie. Po église ifanya tika na bana mtotika na banga zate. Okomi ko nzamba ni ngabongote. Nzamba ni ngabongote. Pona ya ifanya na kete ko boni bana pona bana omoni sko na boy bana te amen. To bibi na maloba na nzambe. Tangu ya bana ya bana. Tangu ya nzambe. Ya nzambe tikanga na sala musala na nzambe na sala musala ya mobali na ngai yango wana tango tozosala musala na nzambe tozali ba femme po ya lobi na kozonga pona ya kozwa église balobi yo na ngai amen église ezali penda yo na ngai amen soki ngai na yo to comprendre liloba na ensemble ete na se na moi na séjour na biso na se na moi ndenge tozali esengeli na biso tozala penza na kati na etonga kolandela maloba na nzambe na Colossiens 1:18 lobi na biso il est la tête du corps de l'église. Il est le commencement, le premier-né d'entre les morts, afin d'être en tout le premier. Alléluia. Voilà l'explication. Donc, moi, l'explication, moi, est belle. Alors, awa, yena zali moto yanzoto ya église. Alléluia. Pourquoi ça a été dans cette église, balobi ke? Nzoto na ezali temple ya nzambe. Nzoto na ezali église me balobi moto nango ezali Yesu Masia. Alléluia. Il faut aussi savoir na suka Jésus Christ. Alléluia. Yenda ezali moto. Balobi azali le commencement le premier né d'être le mort. Alléluia. Balobi azali mwana ya liboso na oya bakufa ezali biso ba être humain. Donc, il y a qui le croit moto à Koufaki. Il y a qui va problème et cause. Quand on suit Bible, la jeunesse, on va dire que âge à Batuyakala, pasteur, il y a un passage Joana. On a mon colo pédé dans la Bible, à 930 ans. Mon colo pédé. Attends, à 930 ans, hein, tu as Noé, Banda, Bokile, Banda, pour Christo, tu as Bakita, tu as Koko, il y a 7. Alléluia. Pour nous, tant qu'il y a Ève, Adam et Ève, babotaki Caïn Abel. Amen. Caïn to yebi kaboma Abel.
après wana adana eba ka obota mwana kombo 7 mutabota kabota kande bako obota nowe amen. Aha to ba kitani ya 7 alléluia nenga lo baki dominer mais soka dominer wana na oyoke kene uzape ofele alléluia azana ba problème to sana ba problème ngapi na za ba problème ebele ba facture on atiki ba problème ici la ka moto mais bible le bi na biso mina égale à 1 jour. 1 jour égale à 1000 ans. Ce qui m'a collé à Kaladaka en 1930 ans, c'est que depuis mon qui les bandas, si les lots, mon tout le monde a pour ça 1 jour. Alléluia. Et ça, c'est un problème, il y a eu mon côté qui s'est mon colo, mon co. Alléluia. Ce qui m'a collé à Koufa pendant 1930 ans, le problème n'est pas que c'est l'arrêté. C'est que ça n'a pas de problème. Nzamba kangola kaye pona tango na kala moligami défenseur azalaka te avocat azalaka te baza ko vivre na ba loi au sali balobi o pour dans prudent pasteur pour dans prudent ba loi ne zai ko reni tango yesu aye mobile liba na obo yesu ngo ko te ko tikana na sala musala mobile liba na ba parana ye bazo tambola tozo na sous esika âge to comprendre esika âge ba problème yo za nango eza moki na biso na nzambe eza penza moki infini nane kokisa injute nzambe depa sala mokili si mokolo na lelo ndenge toyebeli ba Abraham ndenge toyebeli ba Eli ndenge toyebeli ba Moïse ndenge toyebeli ba Adam et Ève moto moko takokisaka 1000 ans donc moto moko takokisa 1 jour donc yo zobunda na ba problème na yo zomona lokolo suki yo zomona lokola nani akosala le balobi azali le premier d'être en tout le premier na nyonso wana kaka ye ngazaka liboso na ba problème no ozui kaka Yesu wana liboso na makambo ezotungisa yo kaka Yesu wana liboso kufa elinge yeba yo kaka ye liboso po babi yena na ki premier né de mort yena kufa liboso alonga ki luwa balobi kunde tika ki pamba poni makambo ezalaka soki kunde tika ki pamba po ya sote le premier poto belaka na kombo na ye ndenge yo ba problème ezalaka yo mwana nzambe mama ngala koma mwana ba problème mususu neti mikie penza mutatumbo lila aluka to swana na swana sa ngalo to yi makambo kebo to swali ka pwani nana olinga ngaka yo so kanda no esi na yo kwa ninga fungo so lambika fungo aleke pana na yo ni yo kana na problème haleluya Yesu yo wana zotangwa na bapahana ye azotambola na bapahana ye ba wani ko tambola bata mwana wake wapi haleluya biso totambola kati okomiso bandeko napena mnakomia na suki tikana landa Yesu amen bayo landa Yesu yozo landele wapi po ya zawana Maria comprenait qu'il était casé qui femme Maria qui est mutabota qui Jésus ayo qui était casé botu liloba ngeba na kosala musala na yango esengeli yanzi ma place na ye ya ki femme atika koloba ete ngana zali mama na ye moto moko akokana liloba nzamba sate haleluya moto moko peta zali mukolo liloba nzambe problème yo zana kweza bokese na moninga makambo yo zo katiza bokese na moninga kokosa mate o nenga zali botozo experience na makambo ye moninga o yo yela o yebite o se compatir na moninga devo nzambe ayo kokanisa na o tangu yo koyela yo o bona mo mukie mutu musolo makambo ezana so ezo kinga na nsimbe na beli tension mais yo beli tension te posa kat na kolo pour comprendre ki lo bananza mais Maria comprenait qu'il était wale zaki lo bananza yo comprenait qu'il était obina so kana ke luka Yesu akufele kuzu po biso to bigi sama tango nyoso za ba problème de na Kongo na yenda zali premier na nyoso so taka na nyoso haleluya na kama ba misuso kolanda boya asiko pa pasteur na bango alléluia parce que j'espère que vous faites ça comme vous êtes pour l'église à bon maman na oyate on gagne maman Sylvie na pesi on a maman Sylvie Esther na mituna mutuna boy pona nini nzamba pesa ba Jésus ye moka pesa ba ye koline kombote abenga Pierre Jésus Paul Jésus Matthieu Jésus non et bon il dit loba nzambe l'homme ne voit pas du pain seulement pain ils allaient besoin na yo pain ils allaient pas problème na yo pain ils allaient mikakata na nyoso zali kolekana pain ils allaient pas difficulté
nyonso mais il y a le bien dans la projet mon quoi malamu pour la biso alléluia il y a moi dans le vie toko vivre mais la parole est le vie j'ai un projet de paix et non de malheur alléluia si on a un projet malamu pour na tiki na gozo kombo mutunga gozo ngati amen là il va Yesu Masihi 100% Jésus 100% Jésus na lolenga yaki na lolenga alléluia siko balobi yenda za chef ya église ndenge mobali pa za chef ya mwasi alléluia ami aza chef omona comparer esika on alobi aza mobali na biso pour moi c'est mobali ça libala te balobi l'homme quittera la femme quittera les deux deviendront qu'un alléluia na sepende bopesi ya noana parce que na kama ba mama mingi bokamusanga pela ba mama mingi yo baona na likambo na oloba sikoto ba mama ebele abala na ya za na 4e ria pa ba parents ya bale ya musu na 2e ria mais au moins mwasi wana balobi les deux deviendront qu'un yemi konyo ça n'est pas ba parents alamba pas ba parents pour amima yebaka wana oza intena mobali ozo cohabiter na mobali donc mobali na tonga ke musala yo zo mi pe pas ba parents na suka boye biso na Irlande na ngelo to benga stay together donc to sala na biso ka ensemble oyo lekisa tanke na ndako na yo mama osengeli o dominer ndako na yo mama osengeli o contrôler ndako na yo mama osengeli to babengi biso femme rôle ya femme ezali ya makasi kati na se na moi femme ezali moto oyo asimba nyonso mwasi soka telemeli eloko makambo nyonso ekendaka na avant alléluia nzambe tala keli mwasi abitu ce que j'ai créé est très bon abakisaki très toza maman kilo toza maman ya poids atoza veuve atoza orphelin atoza ngeli alléluia alobi na yo assujettir alobi dominer alléluia situation mon côté leki kombo na ye na ngoya situation mon côté kosukisa nzambe na biso wana alléluia alobi biso toza ba femme rôle ya femme ezali nini kati na ndako mpona kososola yango moni rôle wana ngana ye kojouer alléluia pour y azali mobala libala alobi na biso nde sikoyo qui est son corps et dont il est le sauveur biso tozali nzoto na ye oyo ye nde azali sauveur moni sauveur ye lisusu kana bolimo na ye na malamu na ye sauveur ezongi lisusu donc yaza wana kaka po atalaka biso te yaza wana kaka po piaka biso souffle na bongo te ayebaki kokengela nde balobaka kokengela mpenda mwasi na ye po batolobi ete fileté de la grande po sauve biso akosauve banani biso tozali pasi na ye tozali akobunga biso tozali pasi na ye tozali akosuka ngai mama veuve bafamille mosusu baza méchant mwasi akufeli mobali azalaki koteka basepesa ata forme mobali napesaki baokanisa ata bana te halleluya biso bana tozoniokwama mpona bapapa leki na bamama leki me bapapa leki wana bamama leki baza na kati na eglize bakokilo wana baza na kati na eglize ebele baye na kati oyo esika ebele baoyeba liloba na nzambe bazozangisa te na eglize me ndenge ye asakaneli mwasi ya mwana na ye asakaneli leki na ye moko mwasi aleki na ye ebele na bato misusu toza bavictime naza veve na kanaki te nga nabalaki tobota tobokola bana mokano na nzambe nde ekokisami tala yo femme esika olelepa nzambe olobaki okei okotindela biso le consolateur wi akokonsole motema na nga bongo oyo nzambe olobi nini na place oyo olobi oza na projet malamu mpo na ngai halleluya lakisanga projet wana nazali veve zwa ngai papa sala na nga ndenge olingi papa na biso wanaloba so omoni fana mobali botolo biloko kolanda te mpo obatela bana na yo amen mobateli ya solo molingani ezali nzambe obateli bango ya solo me bela nzambe natikali na bango yo benganga héritage bango mpe baza bahéritage yokanga mawa nzambe na nguya nazali kaka mama me sikoyo lelo mwana lina koma femme alleluya apôtre Timothée abengaka apôtre Paul abengaka Timothée fils
abotaka ete amonaka ke fils abongwami ndenge ngai na yo tokolaka toza ba créature ya Nzambe tango topusani tondimeli Nzambe alobi apesi na moto oyo anzimeli oyo asaleli alandi Yesu wana nzimeli lokola mokonzi mpe mobikisi pouvoir ya kokoma mwana na Nzambe tango yo ozali na pouvoir na okomi mwana na Nzambe nde esika wana Nzambe akomi kosala kati na yo mpo liboso ozalika ya créature na yo ozali lokola homme animal tango tolobi awa ke l'homme quittera la femme quittera tango mosu ozalaki likolo moko libanda likolo moko na kati oyaka na eglise ndenge olingi soki babengi yo te okoya te soki balandeli yo te okoya te soki batindeli yo message te okoya te oza na baraison sur raison biso nyonso toza bapassager biloko nyonso tozokomona ekoleka oyo ozokufela kovandela wana ekoleka na yango mesengeli na yo david alobi je suis dans la joie qu'on me dit allons à la maison de l'Éternel. Naza de seroto babi na ngana ki na ndako na Nzambe. Pona lisaka na Nzambe te ozoka ya motuya. Na ndako na Nzambe nde tozoka ka lisusu en action. Na kati na ndako na Nzambe nde tozoka lisusu à espoir. Omoni foi ezagé mukie. Foi kolobaka foi ezagé mukie mais ko expérimenter ngo de maman na likambo. Babi ezali ferme assurance de ce qu'on espère. Na ferme babi kanga de baba so baba so moni makila so moni sko uzala ferme moi obala mona nzoto na wote amen sko uzala ferme wana yo kwa sali pala posa li si okozwa amen babi démonstration de ce que on ne voit pas donc ozo démontrer pas bato moni nga jeune fille na balité mais nzamba bombeli nga bobali moko kitoko pa le bana na projet malamu pola ngai nga mama zeze bozo mona nga lelo boto li nyonso mais nzamba azali ferme na maloba na ye azali fidèle fidélité ezali grande abombeli nga ya munene na kobokola bana kaka na mapa na kobokola bana ngai kaka na mikate na kobokola bana kaka na makala na kobokola bana kaka na biloko ya mikie bakomona poto bakosala misala bakokende pe université ndenge baba bakeleki poto balekisa bato te mwana na nga bakokende poto akolekisa te motu te mwana na nga kokende campus akokende université nyonso ndenge bana nyonso bakendaka po Nzambe wana azali Nzambe moko oyo bango babelelaki asalaki ngai mpe veve naza kobelela le même Dieu akosala bana na nga bakozala épanoui alleluya tokei sikoyo na Romains 15 voilà totatoli sikoyo mariage to comprendre pourquoi toza femme kozalaka te likolo moko libanda moko na kati basi oyo bazalaka aza na ntongo azongi epa na bango na butu bakuteli na mobali okota nanu te oza na oka kolala ndako mona mobali mais zala penaka ndako mona mobali yingela na kati na ndako na Nzambe complètement komitika te eteni mosusu onga ana mona na ngangu ye eza te nakenda kuna esika batatolaka nakenda kuna esika balimbolelaka bato kuna penda paster wana omone penda jipe paster wana omona penda kuna église pena ya monene Nzambe atala église ya monene te atala te paster wana aza na jipe Nzambe atalaka kondima na yo. C'est avec la foi que Nzambe asalaka nyonso. Et c'est par la foi. Tozali na sali par la foi en Jésus-Christ. Alléluia. Romains 15, 1, le même chose. Nous qui sommes forts, nous devons supporter le faible. De ceux qui ne le sont pas et ne pas nous complaire en nous-mêmes. Donc ngana ko komili ngana ngamote na roza aka makasi tonga na makasi na vai na ngai ne na pesi sese bana poto ba banga mkolombo nga eli ambongo na ye eza malamu te balobi waza fort à supporter faible ezaka na misolote et roza appelle l'intelligence tout ça qui démonstration na ba mama awa ba mama tango mosusu bozoka mukongo passe tango mosusu loko botombola na kilo bozoko misenje na malamu te kasi ezaki forte pona yebaki yango siko mama zaki faible po yebaki te tango na talisi ba mama ba yebaki kozala fort ko servir ba faible eni koloba kaka te nazala misolo ezali pe yo pasteur ezali yo motei ebongi na yo ozala nde mosali ya banzimi alleluya tokoma na ba pasteur patron tokoma na ba pasteur patron alleluya yo salela ba pasteur ke balobi serviteur de Dieu yenda za mosali ya banzimi
Hallelujah. Na oyana ndako no na kovanda. Na oyana ndako no ko batela bana tena ina la kisio ndeni ya kobatela bana. Poto za misika so bite na boya pe na tina na bana no kena kote. Ponga na na ta. So na taki na tante na ta ngonga na zana ngwa mukie to salisa na kabiso na biso. Hallelujah. Mais biso oyo tozali bana na nzambe. To ebi kombo to nzimela ezali kombo ezali le tout puissant. Kombo oyo domine ba nzambe nyoso. Soka omoni mutu sutu so sepele lo nita andoki. Tokoma poli akala bapeso biloko na langue bimi. Rebe shinde rebe tamuka biloko. Hallelujah. Soko olia tetika. Oyebi mutu alamba ke msansikaki. Ya peso pa bono ensemble. Babi ko ndimba moto moko ko bisa ndota na yemo bimba. Boni biso to ndimeli Yesu. Ba famille biso bakoma ka bandoki. Surtout soko loti. Atuwa na lote ki pela mutaye otala ngado ki pela mfunga la porte mutaye apetika bikofu kaka na tongo na ofunga ka porte bo inoko na ngai yefeza ezaki ye. Oli ozwa liloba na ensemble. Lokola instrument. Ozwa liloba na ensemble. Po bikisa libota na yo. Yo kutu soki umutasambela la tapusa na pebe note. Mais babi Jésus a là des liens alliés. Bipai na bipai. Alléluia. Bipai na bipai kosala malamu. Siko yo dimeli Yesu, olobi oyo ngaso sambela te ko pusa la pembe na ngate. Évangile wana yo zongo wa. Évangile yo zongo bala munoko na yo, mutu oyo yebi nzambe ta pusa la pembe, po yo yebi nzambe. Talisa ye bonzambe. Amen. Nde esika ngai teme na biso pende vandi penda yango wana. Na Matthieu 28 18 à 20. Et le Jésus s'étant approché, leur parla ainsi. Tout pouvoir m'a été donné par le ciel et sur la terre. À le fait de toutes les nations des disciples, le baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Et enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Et voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. A préciser pele na suka Alléluia. Tobani musika tobani na explication ebele. Amen. Mais to suki siko na rôle ya mama. Boni yo sambe la so sali mutu oui et comme ta kuna kapo ba otala batala ngazi una yebi yo yebakaba na yebi ndenga talenga na seka lobeli ngai seka lobeli ngeloko moko okoma no pondi yo omniprésent. Tonzambe kama mtaani mlipoza. Kama nzambe mutasonda kamitema na bato. Yo motote. Yo ka rôle ya ngai na yo femme. Alors allez faire de toutes les nations, mes disciples. Ngai na yo na attitude na biso tokobongo lisabatebele. Ngai na yo na ba caractère na biso tokobongo lisabatebele. Alléluia. Na teli sali ba mama mkolona ba beta lisolo mama Naomi na Rita. Mais ba beta lisolo ya Naomi te lokola bokilo. Azaka bokilo malamu yango Rita kanga mwana ye. Boni tozaba bokilo na kati église te amabe. Boni tozape ba mama bokilo na biso po biso basi so babali so mutazaka ndokezaka mama mubala. Alaka. Tala bien tozoboma ba mama na biso. Natanisi ba mama anga lobi naza munganga te. Alléluia. Naza munganga te. Mais na yebi mo ba microbe belé. Muto surtout za na diabète masube za kai pa papa. N'était tellement que na toilette masube mitié les sili na nzela. Mais tozo tataza na ndoki. Batu nyonso adia ya roba family na ba ventre yango moni azosuba men. Tozo boma ba koko na biso moko. Tozo kanga ba elonge biso toza yango lelo kitoko bakisa susu 40 ans. Omwende okuku. Tant yo kobi bongo kaka ndenge olobaki koko wana ndoki ndenge yo pe baokanga ndoki. Amen. Pona kosukisa tosuka na Luc 6 20 à 21. Alors Jésus leva les yeux sur les disciples, dit: errez-vous qui êtes pauvres, car le royaume de Dieu est à vous. Errez-vous qui avez faim maintenant, car vous serez rassasiés. Errez-vous qui pleure maintenant, car vous serez dans la joie. Amen. Alors, errez. Moto oyo, alaki pauvre. Pour comment riche. Amen. Tout va faire bon. Alors, oyo zali kolela yeba piso na ici. Alors, oyo yeba kite.
Le peuple périt par manque de connaissances. Le lot aussi pour yeba. Rôle na yo femme na sena monde. Et ça ça la disciple. Kaka yelo bana ensemble on dit. Kaka pe na comportement na yo, attitude na yo. Ndenge ni logisa ka devant likambo. Tant ba yebi saka lutron. Tant pour le pied te juge madame, ozo juger. Yebo ozo juger moto te ozo juger ensemble. Pour akele moto na elini mai. Na elini na ye. Nzambe afambola moko na moko siko ka iloba o. Ete ko ni lo. Ko la